kombo na Yesu. Prison yonso. Toute prison. Bavande si bana esengeli obota na mokili oyo. On a placé les enfants que tu dois. Prison yonso bakangi bango. Toute prison on les a enfermés. Na tindi kake ya zambe epanza prison wana. Na libere bana na yo. Bana esengeli obota na mokili oyo na libere bango. Na libere bango. Na libere bango. Na libere bango. Élève tes mains. Bongo yonso. Richesse yonso. Toute richesse. Bongo yonso. Tout argent. On libère pas les pour la nini. On libère. On libère les pour la nini. Nalo bien. Tala dengue aza furieux. Oh. Oh. Laissez-moi. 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 On ignore ça la nini. Tombola maboko nayo. Élève tes mains. Bongo yonso esengeli o sakana nango na se ya moyo. Richesse yonso esengeli o sepela nango na se ya moyo. Oyo nano osimbite. Soit ba devier, soit ba vandela na commander en tant que mosakoli. Échanger route. E baluka. E songe la yo. E songe la yo. E songe la yo. Na kombo na yes. Tout richesse. Ayo. Na fumo na te. Mona ni na sande livre moi ti yo. Mona ni. Tombo la maboko na yo. Élève tes mains. Mutu nyoso akoti ya wa maladie. Tout celui qui est venu en ce lieu maladie. Na décrété. Je décrète. Na tongwalelo. Ce matin. Obiki sami. Merci Jésus. Shebadu zabadaya toboko shegede. Hein? Tobomi yoka. Tobomi katre banana ye. Amemi zemi norma. Tozo boma bango. Oebi. Pwani to boma. Yali ngala kisato ke yenda sa lambongo. Asunga kaba bola a pona nini. Angani sasho yenda sa lambongo. Yon tozo boma bango. Me tozo komprante. Oche marki mone longi. Tozo tindele batu basele mabe ma onko ka ete. Nani botene mo bimba. Ye muta longwe. A longwe po lingi yon zambe la omingi. Enye sonde ma fiata ta fiata ta ta. Zambe a fiata ta fiata ta. Kaka bo ezame nanga akosea la difference na libota na yo. Akosala yo difference na libota na yo. Alobi, je vais faire la différence entre celui qui me sert et celui qui me sert pas. Parmi tes collègues, zame nanga akosea la différence. La différence de mando. Na kombo na Yesu Masi. Amen. Ashaba dabayate. Soki ozana témoignage telema na place ozali telema. Oh yes. Na tongo alelo ce matin même ba mususu denge ozawa na bazoluka yo diga bazo tema okofungula telephone na yo wana otomboli oko retrouver message oyo ekolelisa mutema na yo. Na kombo na Yesu Masia. Na deklare. Oko yamba ma message. Oyo eko sepeli sa mutema na yo. Au nom de Jesus Christ de Nazareth. Yes. Elle est bénie déjà. Elle est bénie. Parmi eux, n'a déclaré à Pambolami. N'a lobi à Pambolami. N'a Pambolié. N'a télémissié. N'a tombolié. Elle est bénie. Elle est bénie de tout. Au nom de Jésus. Et n'a scellé parole wana na makila na Yesu. N'a kombo na Yesu Masia. Et chobra de ba do ba da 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 ba.